Matondo bandeko balandi manaka bayindo bola muka mboto mabota mabino mboto na bino yonso bo meseni kolanda biso mingi na libanda na nzila ya internet torobi kimia ya fumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino esengo pesa yo motema ya ko mona kabino lisusu ebele ya kozilaka manaka na bino yene songa nzila fumu kuzukia mzana mpanda na ngola po nini te manaka yonso ye lisanga vutuka vana pambu vidi la tope religion africaine ezeko ko sala ko tambusa mabongo na ndeko ndombele kasi boko sosola ete na mwa mikolo ye toko sala penza lisusu a tufe tena ba mwangi si vuva mu TV to balancer to basculer bongo na vuva mu TV 2019 et pa ikani boko landa lisusu bo mo mesano bangunza ba chef coutumier ne songa ndila fumu kusukia mzana panda na ngola mponi ni te banalize ya ndeko ndombele to yebi mitune ze mike to ze kotanga bino bo bangate toko ya nola bino mituna moko bo ze ko tuna prophétie ya quatrième président suki wapi toko pese bino biano vraiment toko pese bino biano kasi to lobi désormais manaka baindo bola muka ekei bongo na vuva mu TV 2019 et pa ikani boko koba kozwa bongo b'information mituna na bino boko mela biso na numero yeze affiché soko boko sala mituna na ba video botinda na numero wana na WhatsApp soko boko sala ba audio botinda na numero wana toko zanga teko balancer toko yanola mituna na bino ata soko boko tuna na kanda ata soko boko tuna na esengo eze mo sala na biso kopese bino biyano nde mosala na biso baindo esengeli badjwa bonsomi yango etumba yane songa nzila pe bangunza baindo esengi bazonga na esika babungela na kolia na kolata na ezalelia mokolo na mokolo na etangeli epa ikani to balansa pe lisusu na science tokolobela baume de science vuvamu TV 2019 et pas ikani boko djwa benfo yonso ya religion africaine poninité elamberi ya baindo ponini moindo soko djwi mwa misolo mpoalia akeina shawarma mtaba ya moto ya mbongo akolia kanini mtaba ya moto ya mbongo akolia kanini boni yo moindo soko djwi misolo obongoli ele tala manaka yeto kumbeli bino sika bokolanda boindo na eleli bokolanda boindo na elateli na elobeli na ezaleli ya mokolo na mokolo boni baindo bazalelaki boni esengelaki baindo bazala bolanda biso na vuva mutele vuva muteve 2019 epa ikani bokozwa basango ya bangunza na bino yonso epa ikani bokozwa basango ya religion africaine mponini te etamboleli ya mboka na tango yetokoni boze kobanga prophétie wanezekimia bokozwa biyana matondo.